Bonjour, bonsoir, Babone Nyonso, il y a Doli Akambi TV officiel, et c'est que Bibino. Juste, on a besoin d'un vraiment Doli Akambi. Là, ça encourage à Zobé, à Zosinga, vraiment, la Bino pour s'abonner massivement à la chaîne YouTube de l'Akambi TV. Chaîne la Bino, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Doli Akambi TV, la radio de TV d'Abili, le format télévision vous s'abonnez, vous passer à la caméra. Quand on dit abonné, on a besoin que la Sakura le temps réel, 100% news, parce que la Doli Akambi TV, la radio de TV d'Abili, le format télévision vous s'abonnez, la Sakura, vraiment Salara, Salara. Bien, merci beaucoup na balandi bana dati télévision to pesibino bonjour ou bonsoir na tango o nyonso bo koleka na kolanda biso. Merci beaucoup balobi mo na bino ye réponse moko na rubrique oya kanango Dieu est sauveur, Dieu est sauveur, Dieu est sauveur. Zambende mobikisi. Merci balobi yende mobikisi ye mutaka kina ko kela biso a pesa ki biso makasi ya koleka na ko vivre toujours awana se atango mais to yeba ndenge ni to ko tambola. Merci beaucoup. Na bande nyonso o ba continuer kolanda biso partout dans le monde to pesibino mbote lisusu ndenge bo continuer ko partager ba émission bozo commenter bozo aimer to pesibino. Merci beaucoup, ça va. Merci na bande ko nyonso bo tayi ko mona première partie par rapport ici à maman Nabiso prophétesse Jeannette akendeki na village Kinzwanga par rapport ya ko sala évangile ya ko lekana ko panza liloba ya Nzambe partout dans le monde. Ezali maloba oyo Nzambe alekana ko loba bolekana ko zoli loba nanga bolekana ko panzango partout dans le monde ba oyo bazana molili to lekana ko mabango na lumière ngai toujours na ko lekana ko sala na bino que soit ba difficulté nga ko misabino toujours balongi. Merci beaucoup. Mingi kolobezalité bisona bino to le kana kolanda par rapport ya premier jour comment qui deuxième jour nango kilt o elekaki par rapport ndenge test Jeannette alekaki na koloba ndenge vinaye zalaki ndenge banani kotambola ndenge vinaye bobimba ndenge banani kotambola ndenge ayambaka Jésus Christ comme sauveur na vie na mobimba ndenge ayakotika vie na ye na maboko ya Nzambe azalaka mutu ya bitambola mutu ya bindumba lataka biloko mikuse ya ndenge na ndenge oyo bomona batu bayebi na direction oyo so alekana koloba biso na bino tolanda par rapport à image. Merci beaucoup. En tout cas, tu sais bien ma casse. Tu sais quoi, tu langue Yesu. Tu vois, tu vois maman Jeannette. En tout cas, tu as les sengo. Moi, c'est la bambalase. Moi, c'est la lela. Moi, c'est la sepeta. Moi, c'est la Jeannette, Liloba Yokoloba Ezali. Donc, maman Jeannette a pesi biso ndaku. A ko pesa biso souvenir ya ndaku. En tout cas. Seigneur, nous continuons toujours à vous remercier par rapport à tout le travail que la famille dans le Seigneur est en train de faire. De loin où vous êtes et de près où nous sommes, voici ce grand travail que nous faisons tous ensemble pour l'intérêt du royaume des cieux. Comme notre terme est le fils de la perdition et que tout ce que nous faisons, c'est pour l'intérêt du royaume des cieux. On ne fait aucune œuvre pour notre propre intérêt. Et par rapport au lancement de l'appel que la prophétesse Jeannette, votre humble servante, avait lancé au mois de janvier, si je me souviens bien, par rapport à la toute première voyage qu'on avait fait dans ce village Kinzwanga. Et là, maintenant, nous sommes là déjà depuis hier, la nuit, on était là. Et c'est aujourd'hui que le travail, on a pu commencer. L'œuvre d'église de Dieu où les enfants de Dieu peuvent venir à chaque instant pour implorer le Seigneur, écouter sa parole afin de grandir dans la foi,
dans les affermissements, dans les enseignements. Et l'œuvre que la prophétesse Jeannette vous avait demandé, avait partagé les grands soucis qu'elle avait vus lorsqu'elle avait trouvé cette église, cette construction. Voici avec des rameaux qui sont déjà séchés, avec des bois qui ne sont plus en bon état. Et il n'y avait même pas de chaises, même pas de bancs qui pourraient permettre aux enfants de Dieu de s'asseoir. Et ce sont ces bois qu'ils utilisent comme des bancs. Et rester là pendant 2 heures du temps, 3 heures du temps, je ne sais pas comment ça va faire dans les corps. C'est-à-dire ça pourrait même plus tard créer certaines maladies à cause de mauvaises conditions de s'asseoir. Mais gloire soit rendue à Dieu. Et vous avez suivi son message de partout où vous êtes et vous n'avez pas laissé cette affaire. Vous êtes engagé dans cette affaire afin de rendre gloire au Seigneur d'une manière ou d'une autre. Nous avons le temps, comme elle-même dit toujours, que nous avons le temps. Et vous, peut-être vous avez les moyens, la possibilité de soutenir cette œuvre, de soutenir ce travail, cette construction, pour que cela devienne dans des conditions qui permettra aux enfants de Dieu, pendant de pareils soleils, de pouvoir se cacher et écouter la parole de Dieu avec paix et dans de bonnes conditions dans le village Kinzwanga. Et ensemble aussi avec le programme de baptême qui est prévu, que Dieu nous fasse toujours grâce, parce que c'est ça le grand travail que nous sommes venus pour faire en ce lieu. Et je crois que c'est ça, ce qui est plus important. Je crois que vous allez voir par rapport aux images, l'église, comment l'église était auparavant. Là, c'est le premier fondement qui était auparavant, modèle qui était auparavant. Et on a annulé cela, on a changé cela pour donner une autre orientation, pour permettre à la longue de construire même d'autres histoires, d'autres endroits qui pourraient nous permettre même dans des permanences, peut-être les bureaux, les permanences, et ça va nous permettre pour cela. Je crois que vous avez vu le travail, comment cela est en train de se faire, et demain encore vous aurez la suite. Que le Seigneur vous bénisse. Bandeko nyonso tokati na nkolo na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masiya. En tout cas ba nyonso bazuli baku ya kolanda biso na tango oyo awa vraiment toza na village Kinzwanga oyo tosali voyage tokomi awa na prophétesse Jeannette. En tout cas etinda o Nzambe atinda kiye po ete akoma tina katikati na oesika tokomi déjà, nous sommes déjà arrivés na village Kinzwanga. Alors misala oyo nyonso toyaki kosala awa pona kati na kolo. En tout cas déjà bandi bino moko bomoni déjà na ko soutenir o bino bo soutenir ye. En tout cas bo témoin petit rien na bino bo sangisi bambongo bo tindi pona toya na babiloko et puis toya ko construire l'église awa. Maman Jeannette azana vision na ye mais atiki na vision na ye aye ko sala nanu oya bato mosusu. En tout cas Zambé apambola ye parce que atiki oya ye aye ko sala oya baninga tala azwa kilikanisi wana idée na vision de Nzamba tindi ya lobi yaka na Kinzwanga po bato ebele pe na Kinzwanga baza na posa pe ya soutien. Alors na mokanda galati lobi soki bomoni moto oyo azana misala ya Nzambe na kati na ye ye wana ndefo bolanda pe bopesa ye pe un petit rien mo ebengami moko na zomi. Alors moko na zomi ezalaka bien mingi pona basali na pona bana na Nzambe pona bofongwami quoi. Moto nyonso tu oyo a contribuer a check quelque chose na ye na œuvre ou pe na voyage ya basali na Nzambe Nzambe vraiment amona ye pe apambola ye. Alors awa déjà to komi na Kinzwanga. Alors na yebi ke déjà makambo bien kozala na Nzambe toza ya kolonga déjà malgré bitumba malgré ba difficulté mais to yebi ke Nzambe akozala na biso. En tout cas na pesi bino nyonso mbote na kombo na Yesu Masiya to garder kaka ba contact na biso et puis ba oyo baza ko yeba kaka na ko soutenir Maman Jeannette ba soutenir ye tina suka. En tout cas Nzambe akopambola bino. Merci beaucoup. Ok, merci. Nzambe azabolingo et nazana reconnaissant ya koloba nanu ke Nzamba salaka na ba onyoso batiaka kondima. La foi vient de ce qu'on entend sur la parole. Komona ba makambo boye na kati mboka oyo eza grâce na Nzambe. Et je crois que vous avez une image. Église, depuis création 91, 95, église aux semences du vinaigre et Fungwama, rien ne marche.
toyebaka te ezalaka par rapport à quoi mpe na bolingo na nzambe tobanda kobondela kosenga lisungi koloba no un jour lokola biso toza na eloko te lokola nzambe aza na eloko akokanisa biso komona mama na biso mama Jeannette prophétesse autaki sasa koya kati na mboka oyo ezalaka eloko ya baaventure te parce que azwaka vision parti ya Kisasa bazotalisa ye na province aya kosoutenir ministère ya Nzambe atuni Nzambe village yango kombo nini alobi nga nayebi village te yokende ayaka par l'orientation de l'Éternel na ndenge akomaka awa akoma na église je crois bozomona baimage église ndenge ekomi ndenge ezalaka na ndenge ekomi ntango akomi atuni biso bisika ni boyanganaka tokolakisa esika biso toyanganaka bandi kolela alobi na chair ya Nzambe ezolala libanda alobi sava n'empêche na kei elongo na Nzambe akosala biso ngolu mama kei na nde biso totikalaka tozala na kondima ke lokola mama ye ce qu'on demandait Nzambe akokokisa yango mpe akokisi ntango azongi tozalaka en connexion na mama Jeannette le prophétesse bisika azali Nzambe apambola ye mpe bisika bino mpe boza soutenir œuvre oyo Nzambe apambola bino na ndenge atindaki atiki un turien oyo aye mpona mosala na Nzambe vraiment toza ya kosepela makasi na makambo mama asali vraiment ce n'est pas n'importe akokosa makambo soki bato baza na Yesu te c'est pourquoi bato bazalaka na kati na nkolo bazalaka na susi ya baninga aye koepole ministère oyo tolongwe na mandalala tokomi na niveau oyo toza oyo na mbongo ya mutu te na mbongo oyo mama atikaka na lisungi eutaki pe epai na bino kolandisama ya mosali na Nzambe Nzambe na lola apambola bino Nzambe na lola apambola mosali na ye bazaki na susi ya église oyo tande tokomi déjà na niveau kotole nazondimisama ke lobi pe avec Dieu place oyo bomoni video oyo ezokangama lisusu mbongo euti awa te nyonso ezowutaka mpona lisungi na bino ebo tokoloba nini na place wana soki Nzambe te c'est pourquoi balobaka sans Dieu vous ne pouvez rien faire mais avec Dieu vous ferez des exploits tala makambo oyo elongo kati na nkolo Nzambe na lola apambola mosali na ye Nzambe na lola apambola bino bato bokoti makambo na Nzambe oyo tokoloba nini soki Nzambe te lokola Nzambe ayebaki susi na biso akomisi yango na suka tozondimisama oyo tobanda okanisa ye kokokisama puisque tana David azaki na zamba mais Nzambe ake kovisite kati na zamba lelo David akomaki roi eza lokola biso tozaki na zamba tozaki na eloko te makambo akofilme kutoyebaka ngo te bato mosusu bozomona ngo nde eza filme or eza baréalité eza bandoto elati nzoto c'est pourquoi Nzambe na lola apambola mosali na ye mama Jeannette Nzambe na lola apambola pe yo moto ozolandanga na moma oyo bisika ozali na difra na yo otiaki mpona œuvre oyo ntango tozobondela kote oyo yo mpe ozangaka te kozala na losambo nga mpe nazotatola nkolo na ngai parce que asimbaki bomo ya ser akoma awa aya komona biso aye kosuka mpe kaka awa kaka alekaki te asuki kaka awa epa na biso mais makambo oyo ayebisi biso emanifeste donc lokumu nkembo ezonga omboka na ye parce que azongeli biso bien penza merci kozala pema na omo yeba na kokumisa Nzambe na yo nazana esengo soki tomoni na Nzambe asalaki grâce po tomona lisusu mama Jeannette ayeli biso bandeko na biso bana na biso yango nazana esengo mingi mpona kokumisa Nzambe wana eza esengo te ezali ngolu parce que pesameli moto nyonso te alléluia epesameli moto nyonso te ya koya na esika mpe bayamba ye na pete il faut ka molimo na Nzambe azala nabengaka ye connexion ye bakosaka ye te donc il faut aconnecte yo aconnecte nga ndenge na yo tosali nini toyokani amen et ce n'est pas aussi facile ya moto atikela yo cher il faut azala na confiance ya Nzambe na yo il faut s'assurer que ya solo zo salela Nzambe ya solo
Alléluia. Et na pesi papa merci. Et na basali nzambe nyonso baza tout autour na papa. Pama kolo esumasiya apambola bino. La lininga ina na pokwa lelo tozwa juste 1 minute ya kofukama na présence nzambe. Tozo ebisa nzambe. Toza bato. Toza bato masumu. Toza d'unité. Tozo mérité te kobenga mabana na ye. Tozo mérité te kozala na présence na ye. Mais le kola permettre na pokwa lelo tozala liboso na ye. Tozo ebisa nzambe kanise la biso ata na sambula oyo yokela biso mawa. Parce que tolingi tolia bilei o epesaka bomoi. Bilei wane kuta motema na ngai eza polele. Bilei wane kuta motema na ngai eza peto. Bilei wana tango ezokota na bomoi na ngai ezo transformer vie na ngai. Zamba ba genu na ngai, ba genu na ngai, ba genu na ngai. Zamba bangomba nangaye, bangomba nangaye, bangomba nangaye. Alléluia Jésus. Zamba ba genou nangaye, ba genou. Bien nommé belela nzamba ba genou na yo. Pendant que au bonde la kanakata chambre na yo, ozalaka na moto te. Yebisa nzamba ba genou na yo akanisela yo. Na poko lelo akanisela yo. Ozonga lolengo yakite. Quelque chose s'est passé na vie na yo. Parce que oyeli boso moto te. Oyeli boso na nzambe. Oyakanisela kabatu. Shera babo saka ya babo. Ayanola kana moto. Ayanola kana moto. Ye babo saya. Raba ya babo sakta wara babo sheke. Zamba lola. Ewe tobele mina pokwa lelo. Iboso na yo Yesu. Tobele mini boso motote. Manifeste-toi Dieu de gloire. Otonyo sonyati makolone na pokwa lelo na esika oyo. Papa azonga lolenga yakite. Ba bakoti na maladi. Nzambe bakangola mana kombo na Yesu asili. Ba bakoti na ba problème. Nzamba lola. Azonga lolenga ba yakite. Bamona loboko na yo ya babosa yaba. Parce que c'est toi qui guéris Jésus. C'est toi qui guéris Jéhovah. Yehoshua Mashiach. Règne maintenant. Règne maintenant. Remplis-nous par ta puissance. Remplis-nous par ta puissance. Rabayabo Shayababo. Eba Santa Warabalabo. Yahweh. Bangomba nangaye. Ababa bangomba nangaye. Rebosaya. Alléluia. Alléluia. Merci le roi des rois. Merci pour la présence Nayo.
Tu es Alpha et Omega. Nebiete nzambo zanabiso. Papa, bomoto nabiso ekufi et sikoya yonde telemezo sale. Que ton nom soit loué, que ton nom soit glorifié. Dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tobondeli. Amen. Tobeteli Smaboko. Alléluia. Zamba pambola biso tovandi na kombo na Yesu. Est-ce que kopesela nga mbote na ndeko aza pembeni na yo? So yebi kombo na ete tuna kombo na ye. Pesela nga ndeko aza pembeni na yo mbote. Yebi sana lingo na kombo na Yesu. Mokola lelesa mokolo na yo. Ozonga lelenge mokote. Ah frère, ozobetsanga mabako. Leo on a bien. Bueno, opomboni yako. Totangi tozi totelemi likolo. Papa, on est kopesa na ba Bible wana. Est-ce que ça na kati église wa? Maman. Ça na ba bazana ba téléphone. Oui. Nana za téléphone. La tsanga tombola loboko, yo mtoza téléphone tombola loboko. Nana za téléphone tombola loboko. Android. Quoi bien? Combien de personnes? Moko. Mibale. Kayoka. Ok. Nana za Bible. Kitse lobo. Nana za Bible. Abotela ngabo indini. Poza nango te. Bon papa azopesa bino. Papa bandana na basali anza. Papa azopesa. Toza na Bible ya Lingala, toza na Bible ya Kikongo. Papa azobandana kolongola ya ye. Basali anzambe o basala na papa opusani awa. Na lombango toza na tamuki. Basali basala na papa. Basali o basala na papa ozala mwasi ozala mobali. Nzambe mwasi to mobali azalaka te. Dans la zone basali o basala na papa ozala mwasi ozala mobali pusana. Ba mama na biso basali. Maman, kokota sous la chanter. Koleka sous boso bote. So qu'on se Bible c'est là pardon. Il y a pas ça stylo, on a choisi Bible au catifé au PC. Boza la kimia, boza la kimia, boza la kimia. Ezali ninga ezali. Kimia na kombo na Yesu. Kimia na kombo na Yesu. Na sengi kimia. Kimia bokozo. Nana za besoin de. Bokozo. Lungo awa. Papa, boza kimia boza. Donc bobo ya boy. Pesa mkinyo soji, pesa ebik. Français. Lingala. Lingala.
français tokoya na ngolokola papa lobaki français te nde tu évitaki Yo zonga. Bino bozonga. Bino bosala bibeli. Bino bozonga. Bible animal esili. Bado Si nzamba pambola. Nani lisusu towelisa mama kotoyo. Mama. Bon. Papa yaka. Non, papa. Yaka. Esili ba Bible. Ok, moko tikali bo pesa pasteur. Des salaki ke ba koma mokanda oyo. Oyo to pesi bino tozana ngona besoin te. Parce que oyo ezali livre lokola ba livre nyonso. Mais tozana besoin ya makomi oyo eza na kati. Yango nde pesa kabo. Liloba na Nzambe zoloba, bo batela liloba na Nzambe. Botanga yango ntongo moi butu pe pourquoi yango nde kopesa bino bomoya ya seko ozwi bible te mpo kende ovandisa na ndako mais ozwi bible mpo otanga oyo ekosunga yo oyeba na temps oyo tozali ezali ta nini mpe tozokende wapi ntango mpo ozoya na ndako ya Nzambe yaka na bible na omona ndenge ozwaka ntango ya kolamba ya komelisa bebe libele zwaka mpe ntango ya kotanga liloba parce que wana nyonso ezali vanité ekoleka mais liloba Nzambe kotikala seko na mokolo ya suka tokoluka bible ekozala lisusu te mais soki maloba wana oyo ozali kotanga okotisi yango na mutu na yo evandi ntango tokokoma mokolo ya suka okoyeba na kose rapele ke na moma oyo toza na ntango boye natangaka na makomi elobaka na ngai boye lokola ngai enlèvement mpo biso nyonso bato nyonso nde baza bakozala leve te wana eza vérité bato nyonso te nde bakokende na premier enlèvement eza na bato bakotikala na deuxième enlèvement alors ntango otangi makomi oyebi ke na makomi elobaki ke après enlèvement oyo enlèvement mosusu ekoya donc na continue ko zala ferme kozala ferme ezali na continue kopigika mpiko Yesu Masiya koya na boyi kozwa cachet ya marque de la bête cachet ya 666 nandima babetanga basala nyonso nalala nzala me nazela deuxième enlèvement amen Nzamba pambola bino papa akobondela mpona bino botomboli babible wana que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche, médite-le jour et nuit. C'est par là que tu auras du succès dans tout ce que tu entreprendras. Nzambe na ngai basimbi bible oyo kolo basimbi yango te po bakende kotika ngo na bandako. Nzambe na ngai basimbi yango te po batekela ngo nguba po bakangela ngo diamba po basalela ngo soki nini Nzambe kasi bazwi yango po ete batanga makomi na yo epuis makomi wana epesa bango bomoi. Nzambe batela bango Nzambe pesa bango persévérance ya kotanga makomi oyo. Seigneur, ouvrir bakabosh na bango, ouvrir intelligence na bango. Faut ba yeba ete maloba oyo eza na tina yango nde ko faire réussir bango na oyo nyonso bakosala kati ya mokili oyo. Bomba bango na kati ya maboko na yo. Grave bango na kati oyo kati ya esika. Na Yesu basto bodeli. Amen. Yesu maboko zongi na kimia na place na yo. Oyo Jacob apesaki na Joseph mwana na ye. Là se trouvait le puits de Jacob. Jésus, fatigué du voyage, était assis au bord du puits. C'était environ la 6e heure. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samaritaine lui dit, comment toi qui es juif me demandes-tu à boire, à moi qui suis une femme samaritaine? Les juifs en effet n'ont pas de relation avec les samaritains. Jésus lui répondit, si tu connaissais les dons de Dieu, et qui est celui qui te dit,
Donne-moi à boire. Tu l'aurais toi-même demandé à boire. Et il t'aurait donné de l'eau vive. Seigneur, lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser. Et le puits est profond. D'où auras-tu donc cette eau vive? Es-tu plus grand que notre père Jacob, qui nous a donné ce puits et qui en a bu lui-même, ainsi que ses fils et ses troupeaux? Jésus lui répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif. Et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. La femme lui dit, Seigneur, donne-moi cette eau pour que je ne vienne plus puiser dans ce puits. Amen. Amen. Pour continuer, pour vendre la commonnaise. Alléluia. L'intérêt du royaume. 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 Mission na biso toyeli awa ezali pona intérêt ya lola. Yango la lingi na transmettre yo pe onction wana ya koluka intérêt ya lola. Koluka intérêt ya nzoto na yo te. Parce que ce koluka intérêt ya nzoto na yo, on laisse nzoto na yo, on latisse nzoto na yo, on nourrir ango ndengo lingi ozala dessus. Ce qu'on dit on luka intérêt ya mobali na yo, intérêt ya bana na yo, intérêt ya bandeko na yo, ba ko décevoir yo. Mais ce que l'on dit on luka intérêt ya lola, zamba décevaka moto te. Bolamo yo zo sala pona nzamba. Yeba que ozotondisa sanduku na yo ya bolamu na lola. Alléluia. Ndo moni tokomi kuna likolo family in Christ. Elimolo ba famille dans le Seigneur. Alléluia. Mission onzamba pisingai eza mission liboso te na ya awa na mboka o. Na kenda déjà na Goma na sala même action. Mais action onzamba tindelenga na Goma ezalaki na kenda ko visiter bandeko na biso kuna na sala ki bango puya mai. Nzamba ekopesa nga deuxième mission na Bukavu. Na komi na Bukavu na saleli bango ndenge moko. Amen. Amen. Tango na zongi na Kinshasa, Nzamba lobi te ekokite. Il faut bima le 1er janvier 2021. Na tindi yo kota na ba église na bango. Okende ko évangéliser parce que yo zali famille dans le Seigneur. Amen. Amen. Ils sont dans un ministère te. Dans une église, oh ils ont église te. La ligne tout se comprendre. Au moins oh ils ont église te. Ils ont famille na kati na Yesu. Alléluia. Famille ezali yo, ezali nga, ezali papa kuna, ezali biso nyonso. Oto yami Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobi kisi. Tokomi famille na kati na Yesu. Amen. Amen. Toye pona kobotola bandimi ya batu te. Mais toyende poto sala nini? Tolakisa bino intérêt ya lo ya lola. L'église est tombée à la carte à Kinshasa. Mais la carte à l'église, on a invité sur vos orateur, on l'a à la TV. Au cours de la carte à l'église, au moins 100 000 personnes. Mais la carte à 100 000, tout le bango. Vous avez la Bible, combien vous avez la Bible? Au moins 50 pour télémater. Mais Yesu Masi a pris son mission. Alors, mission Nangai est l'église était. Mais elle est famille dans le Seigneur. Parce que si on le voit là, au côté ensemble dans l'église, Kimbang, au côté de l'église, Aseka, au côté Fepako, au côté église telle, au côté église telle, Zamba lobi batouana nyonso wana ba kombo bazoloba. Batelemi liboso bazote ya sango malamu. Mais bateau bazote ya wana. Bazo bénéficier na nini?
bazokota nde bakotaki bazobima nde babimaki napesi yo mission zwa babible bima libanda kota na baeglise na bango kende koevangelize pesa bana na nga liloba yebisa bango bamedite nasuka nalobi nzambe nakosala ngo ndenge nini naza na makoki te nasomba babible epuis nakokota na baeglise yango ndenge nini nakomprenaki langage ya nzambe te or nabimi na balabala mpona kosala évangélisation bato nakokutana na bango namona motu mosu ayebi soki nga nabondelaka na aseka nga mosusu nabondelaka na la borne mosusu nabondelaka na bakombo nyonso boyebiana na bato ba islam ser akenda kopesa moto ya islam musulman apesi ye bible nini comment dire apesi ye bible donc a évangéliser mpo na ye a évangéliser ye ozomona donc nzambe nzokanga aza okotisa biso na baeglise ya bato na sens wana nazongi na vandi lobi nde nzambe alobi okotisa nga na baeglise ya bato na nde na lolengo oyo namonaka na olota bandoto na kati ya eglise ya kombo ya mo eglise ya moto mwa monene likolo ya batole kuna eglise banioka etondi ezoswa bato nga likolo na pasoli batole nakitisi liboko naloba bobima soka nayebaki teke kobima ngo eza nde na kopesa bato liloba alleluya nde yango lokola nzambe alingi bino peple na ye natikala kolota mokolo moko te village kinzonga na ndenge nakomi yanga moko na miyebi te mais lelo nzambe asepeli tosangana famille dans le seigneur na kati ya village kinzonga bobetela nanu yesu ndeko mwasi oyo toti kotanga liloba nzambe mwasi oyo mwasi ya ndumba mwasi oyo mwasi ya soni mwasi oyo mwasi ya humiliation na kati ya mboka wana ye ndenge aza wana boye abimane kaka après soki bato nyonso bake kotoka mai biso nyonso bongo nde bokenda kotoka mai na ntongo bokenda ekiri te soki bino boki botoki mai boki bokomi na mpe botoki mai bosisi ntango bino bokei ye lokwa ayebi ke bino bofingaka ye mpo abimaka na mibali na bino ye ayaka na ta na ye wana azokengela bino azotala estce bato longwe deja ye mpe azwi ya ye pui ye mpe ye na basin na ye aye kotoka mai nzoka ayebaki teke mokolo wana ezalaki mokolo na ye shaba ya bose estce moto moko azokomprendre yebisa moto aza pembeni mokolo alelo eza mokolo na nga soki ayebaki teke mokolo wana ezalaki mokolo na ye nzambe alobi naoleka na nzela mwasi ya ndumba nde nzambe aleka na nzela na nga mbolanda nga nde natelemi liboso na bafula boye te yaya nga mpe nazalaki tia motu bakata bakata bacuna bebi ngai mpe nazalaki mpe mwasi ya ndumba obotala nde yesu abongolaka makambo yanga abongolaka makambo yanga abongolaka makambo yanga abongolaka makambo tika nzambe abongolela ngai yo na butu lelo mwasi oyo ya ndumba réputation esi ebeba ye wana na mai nazoya na mai na ye nzoka yesu mpe yalo apunani kaka bato ya solo ye ayaka kaka pembe na bato oyo balubaka ye ayaka kaka pembe na bato espoir esi esila ayaka pembe na bato batikala bango moko ntango omitala obi nazanga moko omitala obi naa na soutien te omitala obi naa na moto osunganga te nde ntango yesu alobi te ozobanga nini naza oza yanga bandaka bato babenga mwasi ya ndumba yesu alobi te oza mwasi ya ndumba te na omona évangéliste bandaka bato bango balobi te yo soto moko na yo mwasi ya ndumba c'est-à-dire que nde balobake okoma devierge yesu alobi te oza na vierge oyebi mibali te nango azoloba yo oyebi mibali nango oyebi mibali te mwasi wana azoya yesu avandi na bakarisme na ye
Alors les femmes, donne-moi de l'eau à boire. Donne-moi de l'eau à boire. Moi c'est Adam qui a dit eh, nous sommes en maille. N'est-ce pas que nous avons notre yo kanakate? Nani le conseil en maille. Yes, alors il faut que yebaki. Moto a poussé ne peut maintenant. Pas ebisa opesa ngama ya komela. Ngala linga na senga yote. Yondo linga ki opesa nga yambona senga yo. Pourquoi ça malobi na ebongo? Parce que ça m'a zaotala azana ba problème, azana ba difficulté. Mboka mo baba sungola ye, atikala ye moko. Soko yebaki ke wana mutaki pe meno de zaki Yesu. Olungono ba Yesu, yemo mo ngami welelelele. Amen. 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 Pendant que va commencer la conversation à Yesu, moi si on a zaki mon lili, vina ezalaki mon lili, muto azo vivre na kata lisumu, asa muto aza na kata mon lili. Lobi papa te ibiso lobi nini la muka. Moi si on a zaki muto azaki kolala. Parce que soka zaki muto azaki ya bomu ya miso komona, alingaka mona Yesu liboso na ye. Mais lokola azalaki ya kolala, lokola azaki na molili, ayebaki te ke muto azaki kosolola na ye. Ye wana na pesa ka bomu. Moi c'est kolala, loba moi c'est kolala. Yebi c'est la muka. On a les mingi te. Ah, on s'en va pepe. On va ma mère. Moi soyo Yesu alobi na ye pesa ngamai abi yo na kopesa mai ndeni biso na bino toyoka na kate Yesu alobi soko e bakamta osingo mai mende opesi pendant que conversation bandi ya mwasi na Yesu papa continuer ngai pardon conversation ya Yesu na moto Yesu aka ko négocier na moto siko ezande likambo na yo on dit ma négociation à Yesu pour côté na kata motema à côté sa lumière na kata vina yo makambo se changer donc yo za makambo makasi donc yo zo ndirsi motema na yo Yesu akokota te amen il faut accepter Bible dit que si tu crois tu verras la gloire amen conversation montona Yesu toyoka. La femme lui dit, va, lui dit Jésus, appelle ton mari et viens ici. La femme répondit, je n'ai point de mari. Jésus lui dit, pendant kazaki na molili tango asola na Yesu boyoka conversation tango Yesu asengema ya sani aboyi pendant kazo kusana omoni Yesu aza lumière. Bible lobi il est la lumière qui éclaire le monde. Nga naza na molili tout ça analyse moko naza na molili moto aza kuna amona nga bien te mais tango na ye na pusani pembe na lumière o eza a eza nini ezo éclairenga pendant que ezo éclairenga na commence à na comme mo komonana moi si on a pendant que bazali ko sala conversation na Yesu moi ça zende ko poussa na maleme pembeni ya nzambe tango apusani ayebisi alobi pesanga est-ce que yo ndema yango bomoi kasi pesanga mona mela pona sala nini na yaka lisusu na puite oh déjà moi si pendant kalobi pesanga donc eza déjà kolobaki na ndimi ozali nzambe malgré alobaki yango te mais tant déjà accepté alobi pesanga déjà connexion ya courant et puis mina kati ya Yesu et continue à moi si a comme lumière pendant que moi c'est comme lumière moi c'est répondre à la minute moi c'est le nzamba ebisa alobi kendo bengelanga mobali na yo alobi na sana mobali te akosite alobi vérité parce que lumière ese kotaki na kati na ye chaka ya baba moto azana nzambe akosaka Dieu est capable ebisa mutanza pembeni no Dieu est capable eloko moko te leke nzambe eloko moko te impossible pa nzambe alléluia ezosenga kaka yo otelema olamuka na pongi koloba teke na mboka nga vi nange sukia na sina nuni nga vi nange sukia nde na zawa na otangisa bana nga basi te il faut bakeka mabala kita dike na libala nde bangengaka na lango ebiso na libala nde bangenga amen.
parce que vite que ça n'a pas si mususu on zambatina na mokilio ba balate batanga kaka batangi ba classe ba komi batamine et puis ba osale l'ensemble ba komi ba exemple à suivre ce que tant mususu moi na yo le bité ya otanga classe te ye azaka bon na balisai ozo papa lobi ozo kunda mwana na yo ozo nyata ye ozo limiter vie à moi nzamba ko tuna yo boko sala juger sévèrement ba maman. Je vous dis, ça m'a juger bino. Pour détruire ma vie à Banebele. Ma papa, ça m'a côté à côté na bino. Pour détruire ma vie à Banebele. Il faut se repentir. C'est la parole de Dieu. Amen. Lève-toi. Kolimite Nzambete. Alléluia. Amen. Pendant que lumière est là, tu sautes en moisson. Et continue à quatre en moisson. Moi, c'est Banzoken. Les disciples batika ki Yesu. Bakende koluka ya kolia. Nzoke ezaki stratégie. Nzamba zaye koluka se libérer, à se débarrasser na disciples pour akutana na yo. Ba disciples bakende koluka biloko kolia. Ba banzo zonga. Ba eba mais moi si déjà na kokutana na Yesu akangolami. Lumière est côté. Les vies n'aient changé. Pendant que vie n'est changé, moi c'est Ndumba. Bon, on a comme évangéliste. Moi c'est Ndumba, il y a un village qui nous a. Il y a un télévision, il y a un télévision, il y a un côté. Azolo va repentez-vous. Azolo va voir la molini. Bobima kata ténèbres. Bobima. Bola mukana pongi. Abanjo kende moi si wana. Abanjo kende. Baili ba disciple baili Yesu. Ensemble tous sommes milieu soso. Yo linga biloko ti. Opambola ba tulikola biloko lia. Zo. Tu es le biloko lia. Et so tali bango lobi. Kasi la lia. Te Yesu. Au moins soso maman na maleo beta ngo bien. Kalambe opina na ba. Alors ni makutani na moto moko. Alors bina mama kamwa bina ngai. Ye wana ne Messi. Donc batu bayoki bongo balobi yende Messi tokei. Pendant que batu wana bazolu kabaya. Jamu mwasa nazo évangéliser. Yesu kuna zondi ya bile ya molimo. Batu ni Yesu balobi siko lienine. Alobi bile ina ngai. Eza ko sala volonté ya tata na ngai. Amen. L'intérêt du royaume. L'intérêt du royaume. Pendant qu'on a évangélisé, pendant qu'on a comme vous êtes pasteur à Ebisao, maman fulani qui est comme église, frère tel qui est comme thé, il faut qu'on y ait aussi comme l'église. Et chéro, ça me bon et bien. Oso luka énoncer la Yesu nzambe na. Nzambe na teke makala. Nana dimi papa zo. Papa lisa bana na maman na ndako nzamba papa. Papa na ke. Yo lisa la pasteur na binote. On luka nzamba seloni. Amen. On lisa la tete na molimo te. On lisa ba seloni. Tina ko enrichir ye. Nana ngo yebiso yo ko enrichir ye. Yende muta ko enrichir yo. Yo ça de loko pesa ete ko enrichir ye. Ato pesa $50. Ato pesa $100. Ato pesa 500. Et ko enrichir ye bala moko. Quand les loba loba kola pamolo et ko tongelo bedi. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Moi soyo. On va la ramener basi. Yo mutu moi so oyibe oso comme ça ngano zo mi négliger. Papa toki na mukanda marque. Poto service. Marque bibi sai ke okobota mwana wana kobenga na kombo ya Messia. Mwana azali kabo. Likabo tozolo belezali grâce aux nzamba tena kati na yo. Amen. Likabo tozolo bela na kati ya ba prophétesse baza. Likabo tozolo bela na kati ya ba pasteur baza. Amen. Likabo tozolo bela na kati ya ba yembi baza. Ba apôtre baza. Ba évangéliste baza. Ndi ya mwana likabo. O ngana yo o na écouter yo na moto lelo. Nzamba tye likabo na kati na yo. Et na kati ya likabo wana o nzamba tye. Ne totanga ki na mokanda Esaïe. Il faut ôter les mains pour osala éclairer. Alléluia. Amen. Éclairage na yo ne ko permettre que ba o bazana sima na yo ba tambola na sima ya éclairage na yo.
Alléluia. Likabo oyo memi na kati na yo. Neko sala ke likabo oyo neko zanango. Loko le vanda elala. Pendant que yo so kutana na ye. Ebite mtu mosa zo comprendre. Marie aye koluka Marthe. Tango aye na kati ya ndako ya Marthe. Bible lobi Marie auti musika. Na uti musika na Kinshasa. Nga wana tina village Kinzwanga. Neko luke Elizabeth moko na takate. Mwana wana za kolala na pongi. Ndele papa lobi na biso to lamuka. Lamuka mwana za kata libunguna ningana. Bandake Marie bakutani na Elizabeth. Mwana yoki mongongo wa Marie. Mwana wana ningani. Ya tika ete. Mongongo yosoka na butwa lelo. Eza mongongo a prophétesse Jeannette te. Eza mongongo a Sam. Eba no ningisa mwana avandi na kata libumuna yo. Eba no bouche mwana avandi na libumuna yo. Eba no marebo shaya baba babose. Rekara bashanda. Roya bashakara baraba. Rokata wala barabose. Raba ya baba bose. Rekata wala barabose. Mwana avandi na kata libumuna yo. Anakate. Mwana wana za kolala na pongi. Ndele papa lobi na biso to lamuka mwana za kata libunguna ningana. Bandake Marie bakutani na Elizabeth. Mwana yoki mongongo wa Marie. Mwana wana ningani. Ya tika ete. Mongongo yosoka na butwa lelo. Eza mongongo a prophétesse Jeannette te. Eza mongongo a Sam. Eba no ningisa mwana avandi na kata libunguna yo. Eba no bouche mwana avandi na libunguna yo. Eba no marebo shaya baba babose. Rekara bashanda. Roya bashakara baraba. Rokata wala barabose. Raba ya baba bose. Rekata wala barabose. Mwana avandi na kata libunguna yo. Ya kobondela no sepelisa ngate. Na osepela no tata mukili. Yo pena mto souffrir makasi bo. Nzambe tango atinda ko na mukili, atinda ko na bino nyonso. Okomi oyo kutana ba famille mabelo ko abiso. Ba biso to botami na ba famille mabe. Oye na mukili ko tina batami tema mabe. Wana na bénédiction na maboko. Me bakanga ngo bazongo bakena ko chango sogwa. Ozana na lipamboli no vanda na libondo. Me bazo bakunda ko batya ko kamoli mwa pongyola la kaka. Fo omona abola muté. Siko yo bino so opportunité ngam na okena ngai. Ulo bondela. O bonde o. Usisinga maloba. O bondela kabo. Est-ce que ça mutu bo azana rajawa? Est-ce que mutu bo wana raja nzambe? Osa lo sambo ezali. Osa lo sambo ezali. Loba kola Yesu. Kola Yesu. Na yeko luka yo. Ina songa ndela yakite. Mefinanga. Kitisa moto. Bela na zoto na. Pendant que tu es au bon de là,
namoni liziba maya mundu maya mwindo mune zamba ala kisanga maindombe zamba lobi tala ba via bana ngai tala ba vina bangonde bakanga na kati ya mai rebo saya baba rebo sakaya baba banake zomonde namoni maya zoningala natala la mai somo na kobo Oligomata na lisabo. Cheka baba baba. Sokola maboko no. Jésus. Maboko nzamba pesa wisala musala zo maboko. Jésus. Oya yo maboko kumaka ubandu sa musala. So usika mbongo kweli. Usika mbongo kweli. Ah. Samba hotel sanga maboko abateto boka. Jésus. Samba hotel sanga ma tusetoni na maboko abato. Mbongo elimu akayo. Satan za mutalokuta. Jésus. Satan za mutalokuta. Satan za mutalokuta. Yelo na osila na nayo. Yelo na osila. Yeba kena za na samba. Oyeba yelo na samba. Okanginga tamulai. Okanginga tamulai. Baby si finance anga tamulai. Baby si finance anga tamulai. Lelo na osakana na yo. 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 Kola Yesu. Kola Yesu. Maboko likolo, maboko likolo. Ezo bonne na pona maboko. Jésus. Jésus. Loba kola Yesu. Kola Yesu. Bible je lève mes yeux vers les montagnes. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Où me viendra le secours? Nataleli mototensa. Nataleli mototensa. Nataleli yo Yesu. Nataleli yo Yesu. Mona maboko nanga. Mona maboko nanga. Nenge kauka. Nenge kauka. Nenge batobola ngambo. Nenge batobola ngambo. Sala kebebaka. Nisala sala kebebaka. Simba kambongo te. Simba kambongo te. Ina simbi bongo esosila. Soki na simbi bongo esosila. Lelo. Lelo. Nayepa na yo. Nayepa na yo. Sila na Goliato. Nasila na Goliato. Baby saka finance nanga. Oyo baby saka finance nanga. Onade. Onade. Nakombola Yesu Masiya. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus.
etonga wana balekaki na koyamba bango par rapport etonga yango pe ndenge ezalaki na matiti par rapport yango ndenge mama na biso Jeannette alobaki na kei na koya na kokokisa oyo makasi oyo nzambe akopesa nga na makoki na bolamu na ye oyo continue kosala tokolanda par rapport ndenge eza ba suite ebele oyo tobandi premier jour ya culte deuxième jour ezali troisième jour ndenge bakende kobatisa bango na mai ayamisi bango Jésus Christ comme Seigneur Sauveur ba botami mbotama ya sika na pesi lisusu mbote na mon papa d'Alliance Mbambo na Paris na bosanité mama na ngai Elisa na Paris motema ya papa d'Alliance na bosanité Gibikuki motema ya Lisette Mafweni mama na Shilo na bosanité Regen Pamunda ya Roi de l'Homme 565 na Paris wana héritier ikele babi bana mayele babi na kata Paris babi ne Paris ne makambo na pesi bino mbote sika boleki na kozwama na bosanité Benjamin Bikuki, Wivili Bikuki, Peko Bikuki na pesi yo mbote esika bozali babi famille Bikuki wana famille na ngai papa baleki na ngai batata mwasi na ngai na pesi bino mbote esika bozali na bosanité Charlène Nzazi motema ya Miguel Boss na pesi yo mbote esika bozali na bosanité Christelle Okengu na États-Unis na bosanité Regen Fall Samba na Paris na bosanité Dekoleka motema ya Elena Tanda na bosanité la patronne Doli akambi babi dati télévision de makambo balobi awa bokozwa nyonso ba SOS a pezali nyonso boko continuer kona kozwango awa tulobaki tokokota ba découverte tokokota ba Congo tokokende par-ci par là boko mona a toujours kana dati biso na bino tokutani mission o ezali koya na rubrique na biso lobaka Dieu est sauveur Dieu est sauveur Dieu est sauveur Zambende mobikisi amen.